Nakolobela, naos'adresser bongo na David Monso. David Monso, tika okotisa ye nongo na buzoba oyo olingi okotisa ye. Yo oza nani mpo esangisa bamusicien congolais sans que bamusicien congolais baza kutu courant? Bauti obenganga, basignale nga ke de David Monso akoti ye Noel na eloko moko. Ya Noel ayebi mutu na makolo te. Ye Noel akende na Poto mpona kovandisa bacombattant, mpo kosala kosangisa bato, mpona kobongisa makambo, bacongolais bazonga kobeta na Bercy. Ya Noel ayebi likambo wana te. Bamusicien na biso nyonso bayebi makambo wana te. Eyedi shida nde moko boye atie mo bafali, atie mo bato boye na boye. Sikoyo anozola yango, sikoyo mbongo anotole, sikoyo bajoueur babona boye. Ntango nga organise, akosa même 200 000 $ na likambo azosala. C'est pas Ya koma congolais to ndenge na change. Tozoyeba te. Sala yango na baministère nani ya Côte d'Ivoire. Vraiment, omona donc babi ya naola ayebi likambo moko te, ayebi ata motu na makolo te. Akoti mongo na video yango, moni mpe star. So moto akokoti bavideo te, eloko mo tosala projet mo boye, faut okebaka. So moto ozwa image, faut ba de quoi on va parler. Omona donc, en tout cas, biso mpo biso tosiliki, tobi jamais. Yo ya Noel awa na JB Mpiana te oyo okobongisa, c'est facile. Okoki oluka mama Agnès, mama Agnès, ah ta okosika mama Agnès, nga JB nde bazo critiquer nga, bamosala bazofingafinga nga. Ngai toyeka na yo mamoko epa ya Jean Bedel, tokutana mpo tobongisa makambo. Mama Agnès akoboya te. Bokodémarrer moto, kokuta JB ata monene ya moi te, bokosolola. Et puis songo bokosolola, JB bobongisi mamoko diku. Et puis si JB yo nde wabie na bana na nga oyo nga na bimisa, yebisa ngo na posa mpe tobongisa na bango, bokobongisa bino nyonso. C'est pas David Monso, ça c'est moment là ke mamono nyonso ekofungwama. Omona mama David Monso, en tout cas alongola komba bafali, parce que na Fali basololaka te. Omona, alongola komba Fali, alongola komba Fali. Et puis de toute façon mpe même ya Noël, bokobeta basolo bongo te ke ta tobeta concert, Héritier akobeta bino. Héritier bosololaka te, bowela nini? Omona bosololaka te, mais bowela mpe nini? Ça reconnaître kaka mwana. Sikoyo ekomi shida kotanga kombo Héritier te, kotanga kombo Ferre te. Ouais, Johnny Fay, okomi wapi? Oza nano na Gare du Nord? Bon, tout justement, zwa métro ligne 4, kita na Marcadet Poissonnier, bandaka komata neti ozoya Château Rouge, mpo yango awa toza eza entre Marcadet Poissonnier na métro Château Rouge. Banda komata en face ya magasin Carrefour Market, en face batalana, okomona drapeau ya RDC Congo. Okomona awa toza, eza kaka wana. Sala rapide, nazozela yo. Franco na bango, Jani Fai, eloko eleki libumu eza te. Nazozela yo atuta atuta, toko tout à l'heure. Manicole. Bonjour. Bonjour. Manicole. Oui. Okomi ce soir? Oui, tokomi awa. Mais là, on a c'est quoi? Oui, tokomi awa na Château Rouge, awa na face ya Carrefour. Bandaka loyebi te, toza na presque un mois awa. Nga nabenga ministère ya signature ya ye wana mpona so bapa basiranke ayesike no yaka yaka biloko ya awa toza esikomi sikoyo en gros, en détail, yango na ye. Awa voilà, awa toza, awa tozoteka ya en gros et en détail exotique. Awa toza, donc soki ozwi ba soki oye awa, prix na biso eza na se koleka baexotique tout awa na Château Rouge. Donc tozoteka vente en gros et en détail. Soki osomi même carton moko, toteka kaka na ndenge ya gros. Donc baprix oyo eza awa, rien à dire. Donc baécart ya molai, soki toteka biloko ya mboka, biloko ya bien, ya bio. Ntina ye awa napesaka mbongo na bapaya. Osalaki erreur, nga nakoma kaka awa, naza na monene awa to Thomson 5 kilo 13,90 €. Non. Oh, ngolo 5 kilo 13,90 €. Mama mama. Malangwa capitaine normal, makayabu oyo ambassade. Oyo pembe. Oyo pembe. Bongo pondu oyo ya Kini, pondu oyo ya Kini siboule na 5 euro. Omona wa? Fona tika nyawa. Omona wa? Na ye libela awa. Ngai 2 euro, bitekute 2 euro, fumbwa, carton fumbwa na 10 euro. Oh. C'est du jamais vu, yango nde makambo fait. Donc osala katikati entre Marcadet, Château Rouge, en face ya Carrefour Market, okomona drapeau ya Congo RDC, eloko ya makasi. Bongo motsambo mpe na moni wana. Evida. Ezalaki ndenge. Ezalaki ndenge, mon frère. Tala baprix komiki soko nayaka na donc nakoti yango. Bomela ngai. Kongo foke liboso. Tolia biloko ya mboka na biso moko. Drapeau ya Congo, bambisi neti oyo ya mai ya Congo. Bauti baprovince, bauti bamboka mosusu, boya kos'approvisionner mpo baprix yango oyo. Tala ndako oyo, yango awa toza. Maxi Bio Café. Yango. Akone pas demande. Hémorroïde. Ekodimine. Oyo ya diabète. Wana nde avant. Sous réserve. Yango te. Kobomba te mpo ozalaka yo moko. Explique moninga so aza na problème na couple. Explique mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio cafe ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso. Ezali. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Kata. Salut et bienvenue à vous tous ceux qui nous suivez de partout sur le www.elengia Congo, le meilleur site, bah oui, RTNC à bas site Nyansa, avec le DJ Souka, la mignon de la presse. Voilà, je dis un grand merci à la grande équipe technique de Elengia Congo, merci à Tracy Mbelenga Pro, la main magique, le cerveau moteur, Mozali Simo Sangisi dans Kaoumela. Merci à Nicolas Osombia derrière la caméra, merci pour ces belles images. Voilà. Merci pe bino na ba vrai vrai nyonso de partout ozalaka toujours branché, scotché, cimenté bobi elengi ya Congo nde makambo. Voilà, merci à la première dame de Lausanne. Merci Kouya Gobelisha, maman na Rijandi Luwawa, un enfant pas comme les autres. Voilà, comme l'actualité nous oblige, je suis là toujours pour vous informer à temps réel, pour vous faire plaisir. Voilà pourquoi je reçois l'un de mes confrères chéris. Nicolas Sombia Fongola nga déjà pour ça la plaisir na mon vieux Alain Carré. Je reçois Jazz Kavulu, moto na makambo que je salue. Boni. Bien Tracy, mais pas ni obi moto na makambo. Mambo eza ebele mamba. Bien yo boyango. Ah ouais, merci. Je pense que c'est pas une première na elengi ya Congo, tout ça iteleka na Karine tout ça yango. C'était super, bato bele basepeli nango. Et yango ntango propose nga émission na boyi te na yesu mbango mpo tolobela. Et otangi mpe koma merci ya Gobelisha et la première dame de Lausanne, donc le 10 février anniversaire na ye, nga le 9, donc nga le 9 ye le 10, donc voilà napesi yango te ebele. Encore une fois nga anniversaire na nga eza le 9 février, nazobanga eloko te mpo Rosalinda la prof azali, mpo AG Fafan Longa azali, mpo grande dame ya République Julie Kitima azali, donc anniversaire eleka bien. Voilà, là c'est Jazz Kavulu. Jazz, bonino boulot ezokende bien. Ouais, ezokende très très bien, mais omoni lokwa nga chaîne YouTube nanga à peine 3 mois. Il faut beaucoup de vidéos, il faut beaucoup de travailler. Miko pe sasa moi makasi. Moi mana moi ezate, il faut beaucoup d'émissions. Bon, voilà, c'est un peu dire quoi, mais nazo bunda bunda kaka kosala ba émission. Ezokende nango bien. Voilà. Bato bamoni biso ebele mpe balingaka bayeba parcours na yo rapidement, en gros kobetela biso yango. Oh, nazali na parcours moko normal et déjà na banda télévision na nga na BRT Africa, nasala télévision à l'époque. Wana nini? Na 2007. Ebele ekomaka nga na banda TV kala. Nga na 2007 nasali batélé matin wana, et puis bayepesanga émission moko boye ya musique nasalaka. Après nalongwa nake Canal 5 télévision, ouais. Canal 5, Canal 5 bamba politique, kokanga bachaîne oyo mpo banda kokanga bachaîne, bafungo bakangi bachaîne, bafungoli. Après naye koya ekama na mo ekoforce nga so ntango bakangi Canal 5, naye na Global Télévision, naboya nanga mpe baforce nga na ekomi na Global. Après Global naye na Kin 24. Alors, à partir ya Kin 24 nanga na voyager, nakende Poto, ça n'a pas tenu. Après naye kozonga, ata nazongi nde nakomi na Numérica. Et puis na Numérica nde Vincent aye kopropose nga baémission ya internet, nde na bandi mpe internet nango. Amema na internet eza Vincent Chilus. Vincent moto amemanga na internet, mais Vincent sikoyo. Ngai nde moto amemaki na télévision, omona, parce que ngai nazalaki journaliste ya quartier na bango. Quartier na biso ezali mingi bato ya théâtre, omona, bato wana na Lemba. Non, na Kasavubu. Ah, okay. Donc groupe évangéliste, baya Dadi Kambala, bamugondo, bamira Esa, bamarie Hélène, bato nyonso, bato ebele, bashoga, bato ebele bana quartier na biso, baalisala. Donc toyo quartier moko, bato ya théâtre na bato baigete, bato ya théâtre, omona. Donc nakoba neti apart na kota Christ Roi mpona Blaise Wanga, mais biso neti Kasavubu, kota biso Sebo et puis Toni Koko. Kasavubu kota likolo, kota inde 3, mais neti kota biso Sebo, nga nazali neti journaliste ya mwa liboso na koloba. Sikoyo ba Vincent bayina kotika nga soki esala émission, ezalaka bazwi journaliste na bango. Et puis petit à petit akomi mpe na gu nango, nga mpe na aye napesi mpe bacoup de pouce banini, ye moto amemanga na net. Ok, très bien. Maintenant, non, non, souvent osala duo, mo pe trio na Frank Stema que je salue. Est-ce que point ni yo préféré que suka nde ezala kolongo su pour que ça suscite, non? Pourquoi pas bo évoluer qui ensemble? Comprendre Glori ka mesa obenga Glo Tracy, eyo komi mo Tracy, donc ou soit obenga mpe ka Tracy, esa mpe elo te, et parce que ba couple moko vraiment jour bana ozomini ba parrain. Babete, merci. Voilà, et je l'ai dit ceci: omoni ma ata yo ndenge boza na Tracy boye na chaîne YouTube na bino, bino tu boza couple, mais yo oza mpe na popularité na yo, eza mpe business na bino, eza nango mpe problème te. En tout cas, Glodi, soki yo mpe osali mpe chaîne YouTube na yo mosusu, parce que yo koza mpe na bavision na yo mpe mosusu oyo ya yo moko, ndenge yo omonelaka mokili. Tracy mpe aza na oyo ya ye, mbongo ekotaka na famille. Mais neti biso toa na bandeko te, to mpe encore moins couple, omona. Bon, Vincent aba ndenge asala makambo na ye, nga mpe bandenge asala makambo na nga. Et puis nga na bato na nga ebele oyo nakosala bango service te. Par exemple, ta mosusu neti matanga to fête, faut na filme bango, natia na YouTube, omona. Mais nakoyebisa Vincent te mopesa bacaméra nake filme, otia na YouTube, omona, mona esimba te, omona. Mais or epa na nga moko nakosala nyonso nga nalingi, omona. Neti nga naza quoi, qu'est-ce qu'on dit, les propriétaires de la chaîne YouTube est le plus cool de la terre, omona. Parce que même bajournaliste nanga otala baémission na bango te mpo omona bafai na bango, omona nde yango natika mamo nyonso epa accordon. Donc même nga nde na boye, nga mo nde na migéraka, mais bajournaliste mosusu osala epa na nga bien. Merci Ndombasi, moto agéraka bango. Donc natikeli charge wana d'être coordonnateur ya site na nga, agéraka bango parce que ndenge bazala à l'aise. Même bajournaliste nga, Prince Bakali akepa boskanga, asala émission, afilme babijou se babona boye, eleki nango mbongo atie na poche na ye. Donc senga na nga te. Akepa ben Japonais, asali baémission, asali bapromotion, bilamba eyaki, saka na nga mbongo te. Donc bana liberté na bango, nga na ndenge na nga emonela makambo, et puis nga mpe na bavision na nga mpe, omona. Bavision na bino ebala na ye te en quelque sorte. Mais non, eza business na ye, nga mpe na créé mpe business na nga, nga mpe nafula mpe bapeti na nga, omona. Ouais, c'est passé comment? Vous avez là mésentente, toi, lesquels ont dans l'amiable. Oh, en tout cas, rien de très grave en tout cas. Eza kaka ke Patrick Emulele, Kelly Sharon Stone, bato na nga kaka ebele ebele. Navandi na nga, caméra ye, navandi na nga, ordinateur ye, navandi na nga, eloko boye na boye, navandi na nga, ata nga mposa kosala chaîne YouTube te, c'est okomi ndoki, omona. Donc elekaki nango naturellement, parce que oyebi mpe kaka bacongolais to ndenge biso tofonctionnaka. Ta sikoyo neti boye na chaîne YouTube na nga, et puis nga nasala ndenge nga naza na caméra na nga mpo kaka na nga moko, bajournaliste na nga baza na caméra mpo kaka na bango moko. Kutu nabosanaka kutamaka mpe naza mpe mo s'en-foutiste. Fona ke pas dire, mais sina récupérer caméra oyo ya nga moko po fona koma kutu na caméraman mpe na nga mo Galilée azoya kutu awa, tozali na bango na Info Mondial, bango batikaka na Yaniki mpo bajournaliste mosusu. Mais lokola nano naza bapossibilité ya koengage na bajournaliste ebele te, yango moni na ogarde na kaka cameraman wana moko, parce que faut le payer, tout et tout. Nga mpe na bandi kotouche bambongo te ya Google Devoir. Ok, merci beaucoup. Ça continue, Jazz Gavoulou. Maintenant, depuis ozoko évoluer dans le monde ya média, tu que biso mutu accompagnaka ba artiste, ba musicien, ba tout. Maintenant, tolobela no musique. Musique lelo ekomi polémique. Récemment totomona polémique ya BCBG na Maison Mère. Par là, Jazz Kavulu, okoanalyse ndenge nini? Oloba nini? Edéborde même, ekomi ngomi kokota bavie privée nyonso wana. Ezotombola musique to ezokitisa musique na biso? Parce que ezolandama monde entier. En tout cas, nayokaki, natalaki video moko vite fait ya Blanchard Mosaka aobalance ya Sylvie. Eza pasi mpe mawa, ozomona, eya vraiment pasi mpe mawa, parce que basere wana. Ba ba sœur mo bo one na na kina ba respecta bango makasi. Omona ça fait pas bien. Biloko ya ndenge wana. Osuka na bino kaka parce que so olingi par exemple o critiquer ya Noël. Bango bote ebele kolobela ye oyo koswa ye. Omona otosimba bino ya Sylvie te, bokosimba mpe bato mosusu de même mpe na ngambo mpe ya nani ya papa chéri, mama bana na ye Amida. Tosala mpe bajete bato bokofinga Amida fille, c'est une dame akopesa respect. Nazali ko lelo obala trois fois, moni yango eza je et puis babala oyo bakalaka bato ya minene kaka. Mwa mwasi oloko baye moto aliki chance na basi nyonso ya mokili ezalaka te, mpo mingi eza somo baboyi ye fo bazela otula. Omona doseka aza mwasi mpenza oyo vraiment aza mwasi mpenza oyo aza vraiment alenda. Omona mpona kobeta mpe lisolo na ye, fo ozala mpe na mwa ngele okomwana. En tout cas, eza honore bango te, eza honore bango te, eza vraiment C'est important na musique na biso. Non, c'est pas important. Regarde makambo Fally azosala. Omona Fally azosala mambo minene, azotriomphe partout, mais azofinga motu te. Ah, bamusicien na ye baofinga nango bato te, akuta porte parole te. Omona, donc pour dire que mpona kosala succès esengi nango biloko wana te. Biloko wana kutu eza soni kotala bato lokola neti ba Pi Roger, bapère de famille, bana bakokola un jour bakokwela na bavideo. Sankara, mon ami également, ye kutu avoir retraite na ye, mais azongela mwa mokie yango na sepeli lokola ya Sylvie azwi idée ya kopekisa bango makambo wana, ekosala sikoyo bien parce que Mais tosali mpe na ngambu Blanchard Mosaka abi rien à voir na message oyo Sylvie apesi, fallait ye moko ndaleka. Ye moko nani aleka? Ye moko mapata aleka apesa message ya na bango bazwi yango te. Non, aza yango en considération, bati kosala eloko ya sa parce que eza honoré te. Même nga nde na boye, en tout cas vraiment mpona banda kocritiquer motuka Blanchard Mosaka, nakokoka te, parce que Blanchard Mosaka ta mwana mokolo aza nango oyi mwana mwana ayembaka pas déplique. Omona ah mwana mokolo elongi ne mpe omona akozala mpe camarade na nga, bien que aza ne petit ne neveu mais akote tokotambola mpe mpe nzoto minene. Omona bati kosala biloko ya ndenge wana. En tout cas neti nga nalinga même mpo kofula masolo yango. Omona ba voilà. Ok, présentement, pardon, musique na biso, nani mpena oyo azocartonne selon yo? En tout cas, musique ya biso na naloba Glodi eza vraiment au top mikolo oyo, parce que ata banigéria to baza au top, mais ta mosusu na Afrique kaka, mais biso mpa tokangi mpenza France, parce que ozwi Naza, Dadju, Maître Gims, bakeblak bahero groupe na bango wana, plus Fally susu auti kobima numéro 1 na Skyrock Star, na Skyrock na sélection bazali na bariana bato ebele ebele, mais c'est pas une mince affaire. Donc bake musique na biso eza vraiment en bonne santé. Donc place Loi Maked azali, place Rochero azali, place papa baza bapemi mpenza na kimia, bayoki musique, place King Kester Mene azali, place Mangi Nsango aza baa mpenza na kimia, babi vraiment musique ya biso ok. Musicien nini kasi aosala fierté yango? Ils sont nombreux et bapa baoyo natangi nyanu wana po bazali kwa babata mboka na biso na bakisa susu, même Moïse Mbiye. Omona Moïse Mbiye. Ndenge okimi. Moïse, non, nakosilisa. Moïse Mbiye ane to eleki, en tout cas atriomphe mpenza. Omona, parce que musique ya Nzambe olingi etelemaka na Moïse Mbiye. Ese boyoka so bamise mosu ya Nzambe, même Mike Kalambai azobundabunda mwa passe, mais motu so mosu aza mpe makasi, pasteur Atoms. Mais en tout cas Moïse Mbiye 2017 a triomphé. Et puis Villanova ya Fabregas. Maestro le maître. Maestro le maître. Fabregas asali orchestre moko oyo tokondima toimagina te ke Fabregas akosala orchestre modèle wana. Omona et non, parce que Innocent Balume aussi, Innocent Balume natala extrait clip atindela ye nga, en tout cas super clip yango ezali kitoko. Ayebisi nga soki nayebi te clip album, natanga message akomela nga, soki ebimi faut toyamba ye na CPI. Donc je ebele na kosélectionne mpe yo ozala mwa mwasi na nani na nani na émission tokosala wana. Donc bamise, donc bref, santé ya musique biso, musique eza en bonne santé. À part bapolémique, ça va. À part bapolémique, ça va. Ok. Polémique, Glodi, eza mpe mabe te, mais polémique faut ekende sikoyo ndenge nini ke na Up Award, na Up Award bem ebimi meilleure chanson, yo moto osala makelele obimi meilleure chanson wapi? Polémique feza nde bongo. Na Trace Africa, place bamesuraka température ya musique na biso, Zikida enga azalaka première na Trace, yo manzembo ekoma même pas. Polémique esuka wana. Oma polémique ekita te na biloko mo boye. Polémique eke na oyo mosusu falaki na ozwa na États-Unis wana, nga nazwaki, yo ozwi wapi? Polémique faut ezala nde bongo, pas polémique ekomaka yo. Eh bro, to ngai asalaki plein neti Fabregas akoloba ngai asalaki plein na nani na showbiz, yo mosusu ozobeta wapi? Eza yango problème te soki ebongo, mais ezala te ke neti par exemple Déplique, nayoki générique na ye où il fait allusion, je sais pas, je confirme rien, à Robinho, bazopesa basurnom babona boye. Non, c'est écœurant. Eza nango intéressant te. Ozomona, eza vraiment intéressant te, c'est pas bien. Bagenre bapolémique ya bongo, kopesa moto surnom, tout ça par rapport à physique ya nzoto na ye, Nzambe ndenge asali ye boye na boye, voilà, c'est pas intéressant. Omona, mais polémique, bwaka album ebeta nde, et puis salle place oyo obeta esala nde plein, zwa nde batrophée, yango nde polémique faut suka nango bongo. Voilà, jusqu'à vous, ozwa mpe baproblème na baartiste? Eza artiste moko mpoza mpe ozwa déjà problème na ye ou bien oza mpe na problème na ye? Bon, déjà de nature, nga depuis télévision naza un bon thème na bato musicien, mais makambo bamusicien ebele epesanga kanda. Bamusicien alinga kozala likolo, likolo ya bato bona boye. Journaliste azalaka eloko te, okende bareprésente miso, azogangela journaliste. Omona sikoyo na batélévision, bamusicien ebele balongolisa bajournaliste na mosala. Omona donc tellement bakolo bachaîne bazala mwa généralement mwa bayuma so nakolo babongo. Omona, mais grâce ko internet tozwi mwa liberté na biso moko boye. Omona, tozwi mwa liberté na biso moko boye, tobandi sikoyo kozongisa sikoyo bamusicien sikoyo neti na nzela. Omona, tozongisa bamusicien na nzela. Yo ozalaka sans froid, obangaka te? Des fois na exagéra mpe na moto, mais souvent mingi nazalaka concret. Omona, tozongisa bamusicien na nzela. Tala neti Kofi, so bato ofandise bakonzi, bato ofandise wana, oyiki eza mpe baémission na nga. Omona, baotala émission nani naoloba jamais Kofi problème. C'est vrai, bato bino mibale nyonso problème na moto wana neti rankini bwaka bapile moto wa Fabregas nga okoka nanga te. Omona, parce que nga nde na boye namona bato ebele, bajournaliste ebele babima oyo no namona te na vie na nga, bafinga nga butu moi, nakozongisa mpe na moto yo, nazongisa te mpo wana parce que na mitali non, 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 mpe kaka kozala biloko wana te. Donc bango, donc bato ebele faut bayeba ndenge nini bosala makambo na bango. Omona, donc voilà, des fois toexagérer, mais des fois tozala mpe concret et na parce que nini n'est parfait. Mais lelo oyo na la zamba ekoma bokoki bokisa baintervenant ya Noël, ekomaki mpona ozwa intervenant ya Noël, ozwango wapi ya Noël? Ivi Pan atelemisa ye 20 minutes na nani na rond-point Victoire, asali na interview kala, ozwango wapi? Mpona biso nde tozoloba, biso totika bamartyr, tokosi kopusana mpasi bango bazalaka te. Bino mosusu bomokende, esali biso bien. Omo nga kozala nanga à l'aise kutu mingi mpe nanga mingi moto ayambanga na émission te, mais nazalaka à l'aise so tovandi, so todébattre biso moko, nalinga nanga bongo. Omona, mais petit à petit en tout cas. Et puis Glodi ozobosana, nabundi mpe makasi mpo bajournaliste internet bazala na kilo face ya bajournaliste ya télévision. Bonomona bino eloko te, esoki bino bato bosala carrière na télévision te, po ekomaki na baconférence de presse te jasi okota internet, moto ya journaliste ya TV. Nga bi te, TV esalinga ndenge internet esalinga te. E nga nayebani ntini babengaka na baAustralie, babengaka baCorée du Nord, bayebi nga États-Unis, bamboka mosusu bayebi nga, batalaka nga. Babill Clinton batalaka bango kuna te, bayebi Bill Clinton te. Bakongola mosusu bayebi, mosusu bayebi Bill Clinton te. Omona bo bakolikoli oyo boye, bayebi te, mosusu baRobinho mpe te, batala biso. Donc internet te bimisi ngai na mokili, bayeba ngai. Bajournaliste ebele, journaliste moko na otanga nkombo te, asa mpe succès na Kini, esa te jazz. En tout cas yo tokobunda mwa basuccès na bapays Europe awa te, na États-Unis te, na États-Unis bo banzambe. Omona, donc neti nga toko néglige internet te, parce que internet tokutana bato ebele oyo toyeba jamais na vie, oyo bango baotala biso, basepela na mosala na biso, baobenga biso, bazopesa biso bapossibilité, bapesa biso bambongo mpo tozala bien. Mais na télévision, soko neti na minute oyo nga motu nabimisa président Donis, président Donis mobali ajiki kitima, anolinga mabanga te, alingaka mabanga te. Eza so nabwaki ye, nga nabwaki ye kaka mpona mwasi na ye. So nabwaki ye, so tokutani, jazz nalinga biloko wana te, nalinga biloko wana te. Ngabi président nalembi kobwaka mwasi te, jazz bwaka bwaka boye, nga nabwakaka kaka ti mpe gwango ekoteli ye. Mais bato ya télévision bamoluka président Donis. Jour nake pa kama nanga nafandi boye, natali émission mona baraka garçon baboka président Donis. Omona na couleur jour mpe bazoboka président Donis partout, mo bango boka président Donis. Donc na TV bazalika so prêtre mo babimi bango nyonso neti nga tika yango bwaka ya Wili Musheni te, mais un bon tonton. Donc bato nyonso babwakaka ye. Kolanda bongo, seke fa sollicite nga, lokola sollicitaka nga te, nga nakokende mpe vers mutu te, soit apprécier travail na nga. Ozo comprendre nde nakende vers bato. So internet esali biso bien, parce que internet, mutu na mutu aozwa mwa kwanga na ye, parce que mutu mosusu ta neti na nani, Manike, ozwa code na ye. Bato mosusu balingi ka ye ndenge azosala. Bato oyo bazotala ye, ye ayebi bango te, bango to bayebi ye, bango bazokomela ye. Vraiment, na préfère internet, parce que internet net wa boye, yo eza business na business ya nani, ya couple no bosala. Mais na télévision, on paye mal. Na télévision, salaire malonga mpe no ezalaka te. Mais bino so tosali, bokosala émission, émission etalemi, fani mwa mpe omoni mpe boye, mpe eza mosusu mpe mwa 2000 na bino, mwa 3000 na bino, mwa 1500 na bino, ata 1000. Boyekani, bofuta ndako, bokabola, moto azwa mwa part na ye. Na télévision ozwa mbongo wana. Biso tokóma mwa kilo boye, c'est internet. Tomoko place tozo respecte yo. Esiko lelo oyo mpe bango jalouse bino na bajournaliste ya télévision. Mpona nango otya, babenga baperruque otie nini? Las Fontaine. Ah, kombo Kabelo. Ochange kombo, ochange kombo La Fontaine. Non, Las Fontaine eza un modèle na onde. Ah, mais bref, babenga baperruque oyo ya cher Kabelo. Omona fille nyongo te, otya bakabelo ndenge yo otyaka, yozomona. Donc voilà. Mais eza mpe na baplace mosusu yo okotaka te par rapport ya bapropos na yo. Awa neti na zamba nakendaka te, wa biso nakendaka te ondenge na zamba kaka. Période moko bayesaka mpe nakota baconcert ya JB te. Bon, nga mpe naka moto ya baconcert te, mais nandimi te presque na zamba quartier na te mpe nakendaka te. Mais lokola batiki na mwa makambo yango nyonso, biso mpe totiki. Donc nazongi quartier na te, nakendaki te kaka ya lobi lobi après bapolémique na bango nde bakangisi Ferre. J'ai pas aimé, omona. Mais concert ya Cindy nakendaki concert ya Cindy. Donc je suis très sûr que maman mpe eleka nango, parce que déjà nga prêtre na nga ya président Donis bavoyage ya Noël, baza na Paris, baza na Europe na Noël de petit à petit. Mais ata prêtre na nga aza camarade ya Noël, mais soki mozekende bien te, nga na koloba kaka nga naza bongo. Sans hypocrisie. Sans hypocrisie. Voilà, Jessica Vulu, 2018 oyo botomboki na baprédot ya yo, eza quand? Eza nanu, naza na nga nanu. Ozela ni yo mpe baboya yo to ye mposa séparation? Non, naza na nga nanu. Lodi biso sokobala nzela moto wana te, bolingi komba célibataire ebunga na dictionnaire to? Non, parce que tomoni 2018 eke bien, nakoboya mbala moko na baprédot ebandi. Ebunga na dictionnaire to nini? Mais c'est quand même bien. Bobalanaki, si je me trompe pas, il y a année passée. Non, 2 ans déjà. 2 ans déjà. Bamosusu babala na 2017, bamosusu babala année oyo, bamosusu babala 2018, bamosusu babala 2020, donc abongo 19, ainsi de suite. Toboyi yo mpo ozwa na, comment dirais-je, ozwa na séparé, ozwa na mwa choc mobo après. Mais bon, mais ezalaka bongo. So oza nano na, soki oza nano na, et puis totika mpe nano kokosa mokili na vie. Ata Tracy, ntango ozalaki na ye, azalaki na bamakango mosusu, mais yo nde moto aponaki mba moko abala nde yo. Ozomona, ntango mosusu azali na mpe mosusu moko boye mpe azotayela nano, ezalaka kaka bongo depuis mokili ebanda. Omona, et puis bacouple mpe mingi oyo ezala ta mosusu mobali awa, mwasi na Poto mingi mpe mota mosusu mpe mwasi bazali mpana mama likango na ye. Po ta mosusu mobali omonaki kaka 2 semaines par année. Bon, ta mosusu koboya nde kozwa makango ya Zaïrois de peke baya kotonga yo, toyebana na milieu oyo, ata Nigérien. Omona, donc voilà. Ah, kutu na Kini, kutu mwasi ya libala nde ta mosusu yo bopo omona oza mpe na makango. Omona ebongo sikoyo mobali aza makangu te, basalaka makangu. Mais nini esala sikoyo tomoni bakaya ya kokabona esalami mwa trop na bandeko mibali, na bandeko na basi ya Poto? Ah, eza yango problème te. Bamosusu baza na bango mpe beneti enani. Adams aza na ye bien, Fredi Akimba aza na ye bien. Oyebi bango nyonso? Non, bakomelanga heure nyonso. Et puis bayebisaka mingi, basi yango balinganga mingi, surtout wana bango basalaka badirect, mundu apesa yango bambote, bazoreproche ngo, fo bareproche ngo, bapesaka baconseil. Voilà, donc et puis voilà, et puis vie ya couple eza motema ya motu, eza eloko moko te basala yango na omotambola yango lokola likolo ya, qu'est-ce qu'on dit en lingala, ya mbunzu. Omona, otambola yango likolo ya mbunzu, non. Omona ye, couple mpe faut mwa discrétion nango mwa moke mpe esalaka toujours bien, parce que neti biso, neti wana monde na biso boye. Eta tout na totumbola Tracy, totourne émission bo Tracy abimi libanda. Oui, mais bozana Tracy omodo, faut pas landalandaka yo, parce que moto mosusu akolinga kaka mpo rancune moko boye. Ta mosusu boye na Tracy boye, akotinda ata motu moko boye mpo aya kaka aya koabuser couple na bino. Omona de faut mpe suivi mpe il faut ezala. Omona de voilà. Ya yo mwasi obomba? Nabomba. Obanga bayiba? Nabanga, mais na ye mpe eza mwa mpasi, parce ye bango déjà na baéglise mwa bashekina wana ya mpe nano deux fois te. Ya mpe nano deux fois te. Ah, na poto? Non, na Zaire awa. Moni sikoyo osali choix awa. Na Zaire awa, bango baza mpe nano deux fois te, baza vraiment strict, mais ape moto mondaine, ape c'est pas une mondaine. Oh man, c'est pas une mondaine, mais comment porter ntango esenga vraiment ke oyo mariage bona boye, banani bakoza invité, mais bino kaka choix eza te, bomwana kaka. Mais d'autres portes kobenga mpe babala yango ekomi neti ya koprouver, c'est ça, à peine séparé, à peine après d'autres. Namoni na internet, c'est pas un problème, c'est ton frère, non? Ah, eza ya koprouver te, eza ya koprouver te. Moto ase décide na ye, et puis bato bazomona yango nde baomonela yango kaka nde boboyani. Peut-être koboyana nde bamédiatise nde koboyana, mais mwa baboyanaki, bino boyebi te, voilà. Baboyana na bango kala. Ta mosusu mwa baboyana, bino nde boyebi te, omona. Mais et puis libala mpe eza nango mpe te, il faut kosala kaka bambula ebele na moto bombo bala na rien. Ngai nayebi couple moko boye, kelisha nyonso nayebi, eya Nadege na ya Fredi, balingana na fête, même jour balingana, bakende bango coucher si mito base so 20 ans couple na bango. Omona donc moto mosusu mpe bokomona kaka bango lelo, après 4 mois bobalani, et puis ti bokufa boza. Eza nango kaka te faut botala nanu bona boye, rien. Omona par exemple ne me dis pas que bino na Tracy osala ta mosusu so autant d'année. Omona, voilà. Donc ndenge moko mpe nani na Vincent, topesa chance. Et puis ani mpe na côté na ye, bato mpe bakoboyana, bakolinga mpe po eza yango prédot na basala yango mpe de dot te. Ntango mosusu babala na bango mpe su te, nabi ntango mosusu. Et puis ntango mosusu mpe boye bakoki mpe kobalana, après bakodivorce, bazonga na suto mwasi na copine na kala. Ani ezalaka bamabongo, ezali couple moko ya makasi nayebi na mboka na biso. Omona couple moko makasi na mboka na biso, pesaka chance. Donc kobana eza kama destin ya bato, ndenge eza batindeli bino nde bosalama. Eza nango te ke bato nde bazojuge, et puis nde bato bakokoma bongo bazocritiquer Vincent. Nazozwa part ya Vincent te, mais Ani azalaki kunger epai ya nani ya Vincent te. Kunger donc neti jaguar de kunger, donc neti bamamu, azalaki mamu te epa Vincent. Ani azalaki mwasi normal oyo fin du mois soki code YouTube efuti ye, atake mwasi aza na poto, akati mwasi ya makuta na ye, atake mwasi. Omona bazo koma o Vincent batine bacaméra. Vincent mosusu ayebi ke bacaméra oyo abandi yango site, azwa yango dide, akanga yango dide masuki, eza ya Ani te oyo bazali déjà na Ani. Omona Ani atindela ye bacaméra te. Et puis Vincent, soki parle Vincent azwa ndako mpo na nga par le passé, soki Ani aye, bandi komela na hôtel, qui paye? Vincent. Omona, et puis na babillet, mwasi aye ti awa, Vincent moto ando ofutaka. Il a trop dépensé. Il a trop ano dépensé mpona mwasi. Ezali neti couple normal, ezali yo mposo babijou neti nakoki bosombi mpe mutuka na yo, mais bozomaskela bino yango kaka Tracy mutu asombeli yo. Omona yango Tracy mutu asombeli yo. Donc nyonso Ani, nyonso ezalaki Vincent. Na asali Ani ayebana na nkombo boye, c'est toujours ce même Vincent. Mabanga eza mbongo, omona. Et par là ntango akomi na hôtel, ngabi une fois na hôtel, akomi na hôtel na parce que noli akomelaka, et Vincent même kodefaka même mbongo mpo aza na rupture mama mbongo bahôtel batusa nadefisi mbongo. Nga c'était Vincent, soki mbongo zwa ndako, zwa ndako, so aye so bokomela, mpo Vincent pa mama na bango azali à l'aise, zwa ndako. Soki ani aye, bozala soki à l'aise, bozala ndako kiyoki efuta bahôtel bo, c'est pas intéressant. Ngam na corriger, otazwa même ndako yango voyage mosusu ani ayaka akomi mpe na ndako. Omona, donc Vincent n'était pas na baoyo bazwi chance, basi bazosalisa bango yango mpe problème te. Omona, mais en tout cas moi j'ai vu de mes propres yeux. Omona Ani asala nano jamais émission. Omona bata mosusu aide mobali noko partager ba émission. Et puis couple, c'est normal, bato koboyana, balingana mpe baboyani. Ok, merci beaucoup Jazz Kavulu. Bientôt anniversaire na yo, siko chose grave ozotombola sous polémique on internet, ba fille yango balalaki na bango, ozolinga olamusa bango susu. Ok, kopona Karine Mokonzi lokola organisatrice ya fête na po bato mosusu baya te, to bato mosusu baza na liste te, to ndeni? Ah, Karine osalelanga liste te, Karine opesanga juste nombre. Donc déjà lobi donc zela. Donc lobi akosala démarche ya place fete ezala. Donc na budget na kozala nango, ye apesanga nombre. Wani kasho ya Karine Mokonzi. Parce que asali fete ne bien, asali fete ne bien, sepeli na fete na ye. Fete ebele ebele eleki ya tomoni baanniversaire banini banini kaya. En tout cas, nasepeli na fete ya Karine Mokonzi. Nakende na fete ya Josepha te, mais nasepeli na after ya Josepha ntango esilaki, ndenge Josepha ayaki sikoyo na boîte. J'ai aimé mamboleka na boîte jour na fete ya Josepha, ezali mpe bien kuma, mais lokola nasisaki te na déjeuner na Josepha asalaki déjeuner nanu, après esalisa barbecue moi moi, après osalisa. Donc ezalaki neti de toute la, donc oke fête depuis 8 heures, oza noko epa Josepha, du jamais vu aussi. Mais lokola nazalaki te, nga azalaki sikoyo na ya boîte nango sikoyo ya bato ya butu omona. Mais voilà, Karine eza neti kaka asalisi fête, abengi, tobengisi Karine nata fête, azala teke moto aotambola, azosala bona, azala ye aza organisatrice, avandi ye moto akocontrôle mamo nyonso ndenge eleka na kwe na kwe na kwe na kwe boye, akocontrôle kuna masanga eza yo esamesa, ovérifier kuna boye, kuna boye, kuna boye. Yango nde mosala na ye, akovérifier fête se dérouler bien. Parce bavaleur moko omoni te ke ecréeka polémique. Ecréer nango polémique te. En tout cas, je vois pas bato alingi nyonso bapolémique te. Encore moi même, ye moko Karine, omona tomona mpe Karine te lokwa neti soki ye nde, nayebi te, ye nde. Bamona ye nde soki nani, soki nani. Batwari soki ye nde nani, omona to te, omona ebongo Karine aza fille normale oyo mpe aza na baprincipe na ye, oyo mpe aza na badélire na ye. Elle a aussi sa vie. Sa vie, bato mpe baa mpe mabe mpe ta mosusu mpe koleka Karine, omona. Donc nga en tout cas, naponi Karine parce que yebi Karine avant aza journaliste, yeba nga naza déjà journaliste. Donc toza déjà bien na famille na bango, Miriam na bango, Yannick na bango, camarade na nga ku Yannick na bango. Totambola biso misato, totambola biso misato kuna, bayeli 4, mais mingi mingi 3, mpo Thierry Momba aza mosika na Lemba. Totambolaka nga, Yannick Mokonzi, Carmen Nkulumani, tambola biso misato, bamayanga na biso, na biso 3 wana, komona. Donc Karine pour moi c'est la famille. Naponi nanga Karine sans boye na boye, mais bakardashian mpe bakozala neti Josepha, nakobenga ye bien. Nano liste esalemi te, mais trop trié, mais bato nyonso bozela bainvité, liste invité eza bona na bouche autorisée, ye moto akopublier. Otali kaka na bouche autorisée, osali capture d'écran, yango nde ekoti sur la porte. Là, c'est Jazz Kavulu. Voilà, tokomi kochuter. Jazz Kavulu, conseil ou bien remarque na baconfort na yo nyonso, bandeko tout, bachroniqueur na bachroniqueuse, tout tosala média en ligne. Ah, anga eloko kopesa bango te, surtout bamibali. Totravaille na biso bien, on s'entend très bien, totambola chaque jour te, mais so tokutani, tose respectaka boye na boye. Bino kaka nde basi, généralement, et vous faites des trucs comme des putes. Comme mais là on se retrouve plus et wapi prostituée, wapi mutu normal, omona. Et même fille moko, donc bref, boza ba comportement moko boye, basi mingi mingi ba comportement moko boye neti hein, no oyo nongo mibali fo basala, bino basi bosala yango. Or basi mibali tozalaka carrière moko te, ata tolobi émancipation, mais toza ndenge moko te, tozala ndenge moko te. Nani, Glodi, foye bango, parce que mwasi na 60 ans so olingi mibali abala mike, banotonga yo, omona. Mais biso mibali, ata na 70 ans, mbongo no kaka so mwasi afin te otonga na bango yo te, omona. Donc c'est très différent. Et puis biso, ata na 60 ans nakotanga baboîte esa chaque nazanga baboîte ya nyonso, ezango mpe problème te. Mais mwana mwasi ekoma en tout cas vraiment, mama vraiment, okomona toza na carrière ndenge moko te. Faut boyeba ke neti yo, félicitation, oza na couple na yo, ozobota bana na yo, ovandi no calme, mais osala mpe mosala na yo, osala chronique musicale, oui. Mais ntango mpe age epusana mwa moke, ta mosusu 55 ans, okomona mpe na politique, omona kuna na biso ya politique, ovandi kitoko, femme ose respecte, owati libaya na oyamba bapoliticien. Mais et puis yo, gloire à Dieu, opesa mpe image déjà te ya sado maso neti bamosusu nde bapesa, mais total eza mpe oyo bapesa mpe image ya mabe mpe bandeni mpe kozonga omo. Biso trois mibali, bato mosusu bazala mwa barancune, oui, mais eza nango kaka mwa vite fait. Mais biso tozala biso bien, omo, parce neti nga nani osala biso boye mikolo oyo, Ken Piano, na kocritiquer na baémission, mais tozoloba, tocritiquer biso nyonso, émission biso bafrank, omona. Mais tobiki Ken eza nango likolo ya mbebo na ye, eza ndenge na ye asalelaka mpo asala bavie na ye, ana na problème na biso te. Mpo so tokutani, omo tomela, tosala boye na boye. Mais tellement YouTube, faut bavie ye esaleli na ye yango wana. Faut kofinga, faut kodénigrer, faut kokosa na makambo. Makambo biso sikoyo esala yango biso eloko te. Ken toujours dans nos cœurs, omona. Voilà, omoki biso mibali toyebi kocomprendre, mais bino bana basi, motu moko babimi aosata mosusu ano chrétien, yo yo bokomi yo maman, on s'est déchaîné, c'est pas bien. Merci Jazz Kavulu, mot de la fin par rapport à l'émission Lelo et puis quelques salutations à Batu Balandi, on a Batu Balingara. Mot de la fin, en tout cas, nakolobela na s'adresser bon na David Monso. David Monso, tika okotisa ye nongo na buzoba oyo olingi okotisa ye. Yo oza nani mpo esangisa bamusicien congolais sans que bamusicien congolais baza kutu au courant? Bauti obenganga, basignale nga ke de David Moso akoti ye Noël na eloko moko ya Noël ayebi mutu na makolo te. Ye Noël akende na Poto mpona kovandisa bacombattant, mpo kosala kosangisa bato mpona kobongisa makambo, bacongolais bazonga kobeta na Bercy. Ya Noël ayebi likambo wana te, bamusicien na biso nyonso bayebi makambo wana te. Eyedi shida nde moko boye atie mo bafali, atie mo bato boye na boye. Sikoyo anozwela yango sikoyo mbongo, anotole sikoyo bajoueur babona boye. Ntango ngai organise, akosa même 200 000 $ na likambo azosala. C'est pas ya koma congolais to nde na changer. Tozoyeba te, sala yango na baministère nani ya Côte d'Ivoire. Vraiment, omona donc babi ya naola ayebi likambo moko te, ayebi ata motu na makolo te, akotisa mamo na video. Yango moni mpe star, so moto akotisa bavideo ete eloko mo tosala projet mo boye, faut okebaka. So moto ozwa image, faut ba de quoi on va parler, omona. Donc en tout cas, biso mpo biso tosiliki, tobi jamais yo ya Noël awa na JB Mpiana te. Oyo okobongisa, c'est facile, okoki oluka mama Agnès, mama Agnès, ah ta okosika mama Agnès, nga JB nde bazo critiquer nga, bamosala bazofingafinga nga, ngai toyeka na yo mamoko epa ya Jean Bedel, tokutana mpo tobongisa makambo. Mama Agnès akoboya te, bokodémarrer moto, kokuta JB ata monene ya moi te, bokosolola. Et puis songo bokosolola, JB bobongisi moko du coup. Et puis si JB yo nde babie na bana na nga oyo nga na bimisa, yebisa ngo na mposa mpe tobongisa na bango, bokobongisa bino nyonso. C'est pas David Monso, ça c'est moment là ke bango nyonso ekofungwama, omona. Mais David Monso, en tout cas, alongola komba bafali, parce que na Fali basololaka te, omona. Alongola komba Fali, alongola komba Fali. Et puis de toutes les façons mpe même ya Noël, bokobeta basolo bongo te ke tant tobeta concert, héritier akobeta bino. Héritier bosololaka te, bowela nini? Omona, bosololaka te, mais bowela mpe nini? Ça reconnaître kaka mwana. Sikoyo ekomi shida kotanga kombo héritier te, kotanga kombo Ferre te, po basali mwa affiche boye, basali mwa affiche botie bakombo, conseil ebetama bona bona boye. Non, faut pas citer les noms des gens tant moto aza na concerné te, parce que basali nde basali bo David Moso yako oyo bakonzi nyonso baafricain badi otindela bacode. Non, en tout cas tolingi te, tolingi te na bamusicien na biso. David Moso, luka bamusicien na bino. Ok, Jazz Kavulu, quelques salutations na bato balandi yo. Napesi Joli Mosungai bambote, merci na Tabita, merci Koyago Belisha et Herman Ngumba, les plus riches ya diaspora, Kelly Sharon Stone et Rosalinda à la prof et JC Chombele Muntu, tokobosana jamais, jamais, jamais Mireille Lubishi na Paris et puis Nesha Pindi et na baye nyonso, Guilain Fikoma et Lakas Mosolo ya Patricia la Blonde. Donc anniversaire biso ezala, tokoyoka mote AG Fanfalonga, président Adonis Ngambani et merci na yo Glody et boss Dani Kadima na Dubai, na Pamela Mbombo place baolanda biso. Ese biso suka na plaisir do anniversaire na biso oyo, tokoyoka motu te. Tozela dress code, tozela mpe thème ya soirée. Donc thème ya soirée, tonga totia Viva la Musica, bato bamoni bona boye naye batia thème ya soirée Maison Mère, omona otia mpe thème ya soirée Maison Mère. Donc on s'est déguisé en Werrason, en Bill Clinton, bato Maison Mère kaka. Et puis musique Maison Mère kaka ebetaka ta fête. Toyebi non te, tosala makambo donc ta fête. Bato mosusu bakose comporter lokola bacuku, bato bakose comporter lokola basankalba, bato bakose comporter lokola bato banzaka mankoi, bato mosusu bakozala basankara. Donc nama otema soirée ezalaka Maison Mère. Kelly Sharon Stone, Kelly Sharon, donc tokoyoka motema boleka kaka nde tolingaka, tokoningisa Zaire oyo grâce ya bato nyonso bakosoutenir biso. Madame Bénédicte, actrice kitoko oyo azoya déjà na Kin, femme mariée, aya kosala film kitoko, oyela biso banigérien, baacteur nigérien, totourne film. So olinga mpo ojouer na kotisa yo na film wana grâce à madame Bénédicte Makati na Hollande également, na bosani yo te. Bato nyonso baotala biso na Kelly Sharon Stone, donc tokoyoka motu te grâce na bino. Naobanga eloko te mpo Roselinda la prof azali. Merci beaucoup, c'était là Jazz Kavulu. Nous sommes arrivés à la fin. C'était un grand plaisir pour moi de vous recevoir. Merci pour répondre à l'invitation à Lelo. Merci Nabino tout. Merci Nabino tout Bolandi Bissopé. Merci à Rit Kilo Lomote Mamoria Bella, partenaire officiel. Merci à la première dame de Lausanne. Merci Kouyago Belisha, maman Nari Jandu Louawa, elle n'a pas comme les autres. Merci à mon vieux Alain Carré et à Stella. Merci à Papa Diasuka, Kanda Jamari, mon papa chéri. Et d'ici là, portez-vous bien. Restez toujours branchés sur le www.elengia Congo. Hein? Meilleur site. Vous wapi donc 2018 tozana bino maele kaka boye. Merci beaucoup. Merci à Nicolas Osombia. Merci à Tracy Mbelenga Pro. Au revoir. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodi Diasika la mignonne hey! La mignonne hey, Tracy Mbelenga bro hey, Tracy Mbelenga bro kata.